Yenge bandeko balandi losako na bino banso bana bonsomi ya mboka Congo to ye lisusu na liboso na bino poto zali na message moko très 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 important ya makasi pona kokabula na bino makambo o na moni na nzela ya molimo pona kobandela ngo tulobi boye tukozwa yango ezali awa euti awa na kati ya Bible. Tolobaki etumba na biso toza kubunda nyonso ezali awa na kati ya Bible. Elonga na biso pe ezali awa na kati ya Bible soki to dekode oyo mundele ayaki koyiba epai na biso pona acha yango na supremasi na ye. Bandeko na Job chapitre 3 et 33 verset 4 balobi kuna Bible lobi Dieu parle cependant tantôt d'une manière tantôt d'une autre et l'on n'y prend point garde. Soki tokei na Exode chapitre 3 verset 4 nde tokoyeba bisika Nzambe mokeli Nzambe wa bokasi bonso ayelinga ayelaki ngai na butu ya le 3 janvier 2021 oyo po ete tokota na le 4 janvier 2021 oyo bandeko tant on azo ko loba boye nakoka na nzoto malidi na oyo nga na monaki mama moko ya mukolo mamana na ebiete na oki telephone nanga abenginga atinda yango ba voice. Mama wana azali kolela. Alelelinga na makambu oyo eza koleka na mboka na biso. Abinanga fumu ya impie soki ezali mission na yo sala yango. Aleli. Bandeko na butu na eko mona Nzambe mokeli. Ayeko zwangai asmemingai na mboka na biso mabele na biso insi ya nzadi ya Kongo mabele na biso ya bakoko bandeko tangu tozali kokota na ye bandeko bozwa makambo oyo na koloba na masekite bozwa limoni oyo na masekite bozwa limoni seli oyo na masekite ezali message ya mpungu tulendo ezali message ya akonga mongali nzakumba po biso ba kongole toswa kama kambo nyoso na distraction pe na kati ya Bible balobi yango très bien et l'on n'y prend point garde yango yo nazali koloba na bino bandeko. Ameminga koti singa na kati ya mboka na biso na insi ya nzadi ya Kongo. Bandeko, mboka na biso komi bopeto. Mboka na biso e komi jardin de dende. Nito kaka jardin dende. Na moni ya ngo jardin ya nzambe. Banzete, bazamba na biso, kitoko. Banzete ya modele na modele nyoso propre. Se oye komi lelo ba poubelle bandeko atali titi kasa moko ezate na nse ba rivière na biso to koma ko bwaka ba salité boke bo sali bo vide wese bo bwaki na mai ba mbisi ba bazali susute passe koti salité ba poubelle wana bandeko ezali susute ba rivière komi kitoko ba bibale na biso kitoko ba ndeke na likolo baza koyemba
banyama, la création de la nature, na moni yango bandeko, na moni ba soda ya sika, ma pinga ya sika koti na mboka, balati ba teni ya kitoko, ba teni ya sika, mandoki ya sika, akoti singai. Moutou azalaki li soussoute batou nyon so ba kima na guerre. Batou nyon so ba kima pasi, ba kima boale. Atali singabi, tala ndenge na kelelaka mboka oyo na pesa kabino. Mboka oyo ezali berceau de l'humanité. Mboka oyo ezali berceau de la civilisation humaine. Mboka oyo ezali civilisation d'origine ya moto o ba bengi moto ezala mundele chinois indien bino batu mwindu mboka ya liboso na kelaka ya ngoyo histoire evandi ya mokili evandi na mboka oyo tina bomonaka mokili mobimba avant fonctionner il faut ba ya awa il faut ba exploiter mabele oyo. Il faut ba kosa bino ba kolo ba to ya yambo o na kelaka ba kosa bino bo kosa mi nde bango ba koma ko ya ko dondwa awa pasi na bino ezapo bo pesa ki ngai mokongo bande ko tan na koti donc bo ka ke jardin penza jardin de den bande ko a memingai ndako ngana monaki zaki maison familiale ndako ya baboti na moni autocar eye ya motocar eya na monaki kaka papa oya botangai na mama oya botanga moto moko tazaki na mboka kaka bango mibale ezali ba oba tato la kaba limoni baebi ngai na moni kaka batu musu bazaka na don ya komona batu musu bazaka na don ya kolimbola na moni kaka baboti bangai mibali ninde kona ngai moko na moni te mama zaiki kolamba po mama tango zaiki na bomoi pe zaiki sokoyi na ndaku na biso bileye koki kozanga te okoki kozonga nzala te mutu nyoso ba o ba ebi biso nde tokoli baibi po nazana ba o tokola na bango ba o natanga na bango ba o pe ba olananga baibi baibi makamini na zuloba donc namoni papa namoni mama mama lambi officier o accompagner kingai pourtant on okota nazo ko placer ba mapinga nazo positionner bango mapinga kozo kenge la jardin Congo jardin ou bengi jardin de din na kombo ya din mais Zambata singa jardin Congo Congo za kombo na yi batanga ka kombo wana pamba pamba te yango ya pesa ka mibeko kombo wana kogi kotanga yango pamba pamba te officier wana mama apesi a zo servir akeya ke ko se servir na bi oui serre toi kende zo biloko lia officier en Italie a dit ah mokonzi oli yokutu o zwana biloka kolia o pesina ngana lia ah tout mon araba konzi ya boete simana moni autocar wana eye liboso ya ndako autocar wana mutazaki kokumba yango ezalaki fumuki mbango Baton panso ba kimaki ba komi kozonga bango wana funki bango azuye na bango po ye moko pe na malako na ye alubaki akokende kasi to kozonga na moni yango na limoni wana bazomonisa nga bandeko tango loba nokoka malili na donc banda wana ti lelo eza kati na ngai na moni bato bayeba kiti Wamba mpungu tulendu aebi singa ya lobi. Yebi sa. Na peple nangai. Peple Congo. Maloba
la force de la parole, la puissance de la parole. Baloba kamaloba pamba pamba te. Ezali na maloba mususu oza koloba yango nde ekomemela o malédiction. Kombo ba kombo oyo ya bino ezali ba kombo oyo ezalaka na signification. Kombo na kombo ezali na signification. Mutu na mutu azalaka na protecteur na ye. Ange protecteur nde bolobaka na lopoto. Bino bolinga lopoto so tolobi elima oyo ekengelaka ye. Elima sa invisible oyo amona na gate. Euta na ba kombo oyo olimbisi bandeko ba kombo oyo ba pesa kabiso ba kombo na biso ya mboka. Maloba mususu to koloba yango ememi biso na pasi. Makambu ya ba kombo yango ememi biso na pasi. Biyamba yamba ya banzambe ya bapaya yango ememi biso na pasi. Tangu to bosani identité na biso yango ebungisi biso nzela. Neti ba maloba mususu instrumentalisation ya ba politicien. Ah tolembie soki ata mbwa ya ko diriger biso mbwa ya ko diriger biso. Mais ba politiciens wana bandimi mbwa ya ko diriger biso bazolo bana biso bazoko instrumentaliser biso bongo mais na butu bangwana ba ke kuna pa ya butu na guado bangwana kuna na sele mais lelo oyo to ba ki mbwa ya ko diriger biso bomoni passion ni ne meme biso na mboka ezala ba maloba mususu zolo bana mwana na yo okufata okufate yo okufata okufa. Yo okufata okufa ozolo bana ndeko ozolo bana na mutu me tangu mutu wana abungi yo lobaki na mutu wana bungi ba obanani baba yo mutu lobaki yango donc pas seul to uzomoneza instrumentalisation ya ba politiciens yango bandeko na onga na moni na lobi na bino solution ya mboka na biso kouta na biki na papiété solution ya mboka na biso il faut kuboma sénat kuboma parlement batoa na baye ko chapoto poto na kati ya mboka na biso soki na lobi bongo po tango ya ba, ya kala na ba koko na biso soki liwa ekoti na kati ya mboka ezalaki kaka na mutu moko oya koloba ezalaki mfumu mfumu azalaki entouré na ba mbaku ba milonga cour royal roi mutazali ki koloba to reine fumukento to empereur to dicto duchesse mutakoloba soki kaka mutu moko akufi il faut basaka mfumu akokende akende koyeba pona nini mutu wana kufi soki batumi bale bakufi na mboka c'est que malédiction c'est que mutu moko ayé na likambu ya mabe na kati ya mboka bakovanda baluka bayeba nani abimaki na mwasi ya mutu nani ayibaki eloko ya mutu ememeli biso malédiction batu bakomi kokufa na mboka sécheresse koti na mboka ememeli biso to okoka lisuku boma kokende bokila to okoka kokanga banyama te pasi nani nani asalaki bongo na tangu ya kala na ba, mboka na biso oyo tangu ba roi ba ko dirije ba mfumu biso ba nkumu ba mwami ba wanji to ko dirije mboka jamais mwasi akoki kobima na mwasi eza ba malédiction oyo ebebisi jardin d'Eden o nzambe abengani biso o nzambe apesi biso mokongo o topeseli nzambe mokongo apesi biso mokongo te biso batu topesie mokongo po tangu yo mobali ozoko kende kobima na mobali opesi nzambe na mokongo mokongo oboyi bansiko boyi mibeko obuki mibeko na bamboka na biso ezalaki kosale matete tangu biso tokokamba mboka tokokonza mboka
mwasi oyo ka mwasi o mama oyo azalaka mwasi ya mama oyo ezali eko sali mate komema malere papa oyo azali mobali ya papa oyo sali mate lelo to komona ngo député songolo azali mobali ya pasteur songolo Pasteur Songolo abimaka na musicien Songolo. Journaliste Songolo abimaka na sénateur Songolo. Et poto poto wana salité wana yango bomoni salité wana toza kati na pasi. Bandeko ba politicien tango ba ko signer ba corps. Tomona ki na kasai eloko nini pasaki kamwana sampu aboyaki yango kamwana sampu atelemaki roi kamwana sampu aboyi alobi bino ba politicien kasayen boke ko signé contrat oyo pona mabelo ngamtu nazali roi na mabo na mabelo nazali garant ya mabele oyo garant ya mibeko ya batu pe ya mabele oyo Lokola boke makamu na bino ba imperialiste ya koteka mabele na boyi yango. Po bandeko ba carré minye oyo bino boyokaka ote gouvernement a signé ba mindele ndombe ba kapita medaille ba politicien na ba signé ba teki carré minye. Bandeko za neti okay na Katanga. Oke ndokuta wana ba carré minye Katanga se ba teka yango. E se ba teka yango. Bambo ke beleza wana bateka teka tan bateki yango donc ezalo kola Kinshasa allez basombi ba multinational basombi Kinshasa carré minier na bango soki ba exploiter na masina ba exploiter na masina ba exploiter na masina bokolobelo ko moko te po bo signa ki boteka ki yango allez soki sili babi ba ko ya ko exploiter na ngaba ba e ba exploiter pétrole ezaka na ngaba Soke edumine bake ko exploiter pétrole oye zalaka na kingabwa. Soke sili bake ko exploiter matière oye zana makala. Oye zana kisenzo zana selembao. Soke sili bake ko exploiter oyo ezali na ngaliema. Po ese boteka yango. Eloko kamwana sampo atelemaki aboyaki. Eloko oyo kongole nyonso fo ayeba. Na tangu na biso ba mfumu kikambwana toko kikoteka mabelete yaka tonga sala esili okei et puis bamboka na biso n'importe mutu nyoso azalaki kokota te me botala lelo et loko o ba bomeli kamwana sampo o kamwana sampo ba bomela ye et puis ba humilia mfumu roi pona aboyaki ba viole mwasi na ye ba bomi roi ba exposé na stade ba kati bolimbi cité qu'il na ba memi yango ti e pa ya kanambe na kingakati bino bolobaki ata mbwa dirige biso to préférer mbwa dirige biso siko ba rwandais ba ngwana ba komo dirige biso malubane wita ki pa ya banani kaka bato bazayaki ko instrumentaliser population Ata mbwa dirije biso. Bango ana bakende ki kovanda na Rwanda. Bakende ki kosala nini na Rwanda. Rwanda o yazo menase biso lelo. Kaka bango ana bakende ki kovanda na Uganda. Kaka bango ana bazaki na M23. Kaka bango ana ase retrouva ki na RCD. Kaka bango ana o bazaki ko instrumentalize biso population. Bandeko. Yangoyo na kebisi bino. Nazo ko kebisa bino. Nazali conscient. Message o nazo ko pese za message moko spirituel. Bandeko. Rwande o ya ko okipe biso. Mundele o azo soutenir Rwande. O azo pesa ye nyonso po a aboto la biso mboka kwa biso mboka ayebi force ya bayaka na mboka wana ayebi bravoure ya bayaka pona mabele wana yo journaliste yo cameraman tangu to yo ndeko tangu za ko se filmé soki omoni muto ayena discours ya kofinga baluba
kata yango ko publier yango te na misu ya bato et ko coûter yo cher un jour. Muluba na muyaka bazali mutu moko baza bandeko. Muluba kasongolunda bayaka. Ozi bango bakei bokei na Kasai, bakei ti na Angola, bakei ti na Zambie. Baza batu moko. Mais bayebi mundele akabola akabola biso. Mundele ayebi ti na nini o asala politique ya divisé pour mieux régner. Bazui Fayulu, Bazui, Félix, Bazo, tout ça, Nabino, tout. C'était prévu génocide, il y a mon nene, et ça, il y a mon amboka, entre Bayaka, Likambwana, Yako, Finga, Bayaka, Nabaluba. Bandeko, po, mounele, a yebi, mouyaka, a kendege na Likambu, tinasuka. Mouyaka, soki, aboyi, aboyi. Mouyaka bundisaka e mouyaka boyaka ba kolonize biso. A boyaka kolonizasyon ya mundele azalaka determine. Mundele a echoua ki. Tang mundele a echoue, ya mwana balobaka jamais batu oyo bako ki ko zwa misala na administration. Na fonction publique. Bako sala kaka misala ya maki. Ya passe ya bois donc ba négligé mouyaka po a survivre andimia zo pousu a poussa a boko la bana nae ezali musala ya sonité po soko keina Lubumbashi komona batoyo bako poussa pousu bazali batwana bazaba yakate soko keina gemena ba porteur bazali est-ce que batwana bazali ba bayaka. Soko kei na Nigeria, na Nigeria bolimbisi. Oke na Lagos, oke na Kano, oke na Abuja. Oko mona ba Malien, ba Mala, ba benga waon ba Mala, ba Porter. Eske ba Malien wana baza bayaka. Soko zu eloko, oko musala oyo babysitter, awa to obenga babysitter. Ba obenga kuna boy ko kenge la bana. Eske ba oba osala babysitter. Awa bazaba yaka mindelo ba étudiant oba osala oba osala msala wana bato keina ba usine omona bato ba omema ba carton ba omema ba sac ya simana misala awa na mboka poto est-ce que bato wana bazaba yaka bande ko ba yebi jenini oba sala ki biso na kosaka o to kosaka bitumba o ya molimo to ko bunda nde to déjouer génocide Oyo Bakanaki et Salema après élection Oyo entre Fayulu na Félix. Ba Rwandais baye baki, ba Toyo, ba multinational baye baki, génocide mou nene ko Salema, denge Salema ki na Rwanda, comme ça Kagame a récupéré pouvoir. Hippolyte Kanamba a récupéré pouvoir. Bon, on a récupéré Parabino. Bon, on a raté à ce carabino. Pour plan na bango ya mwana biso to jouer. Tant qu'un fou, to déjouer yango. Yango pe to bimi to zo ke bisabino bandeko. Na Kinshasa wana, ndenge zali. 10% so ki to zui, so ki to zui la moitié de la population. To za, so to bi 20 millions. To zui kaka 10 millions. Boko mwana ke bazaba yaka. Et 10 millions les restes. Bakatange bazawana. Soke yindi bakatange boye bake bakatange ba okote la binote. Po bozalaka deja na bitumba na bango. Bangala. Eske bondimi ba okote la bino. Ba wewa oyo bazo sala desordre na Kinshasa. Ezali plan. Basusu baza bakasayente. Ce sont des terroristes. Ba mercenaires. Touti oyo ba kotisipo na nguima wana. Bo mona ki bis ya Transco. E salye lo kote bis ya l'Etat. Ba wewa ba zui. Ah boye ba touti moutou ba touti wewa. Transco wane salye lo kote ba tumba yango. Na kapital e vanda wana batu ba. Ba mona. Ba desordre nyonso oyo ba wewa wana ba kosala bandeko. E zali plan oyo ba sala ki plan machiavélique. Po na génocide e salema. Entre
banai oyo bauti libumu moko bayaka na bakasayen. Mais kosako bande koto kosaka tozo dejouer biloko ebele. Soki batelemi bayaka bande ko boyebi bayaka bayaka na bitumba boyebi bango. Kasayen akolongwana na Kinshasa akende tina kasayi ndenge nini? Akoleka wapi? Bokoleka na kenge? Na changuneza bango na bango bokoleka wapi? Na zoloba na za muluba. Po yaya na ngali bosa za muluba. Na za muyanzi. Na za muyaka. Na za mwaka. Na za mbunza. Na za muyombe. Naza mutandu, naza lokele, naza mukusu, naza murega, mulega, naza bashi, naza obin, o, naza mwana ya Kongo, naza mfumu ya Kongo, yango bomoni, nabimi na kebisi, diskur wana ebeta malisusu te, maloba wana ebeta malisusu te, bomoni li moni si nini oyo, Nzambe mokili amoni singai. Diskur o na koloba. Maloba o na koloba. Naza conscient. Ezali message spirituel. Bandeko. Pasi mususu o tozo lela. Nzambe altali singai. Ezaba kombo. Denge tolobaki. Tangu yoba pesio kombo mawanga. Bapesio kombo lomingu, bapesio kombo mbuta, bapesio epa inabiso kombo nyonso ezalaka na signification nango. C'est-à-dire, protecteur na yo, ye wana. Mais mundele oya eko conquérir biso, mundele oya eko dominer biso, asali nini, ayepe na ange ya domination, ange oya koti sa biso na boumbu, oza l'esclave, mawanga za la esclave ya pierre. Ba pesio kombo ya pierre. Vina yo lelo tantôt ça va, lobi ça ne va pas. Nazo zwa libala te, nazo zwa mbongo te, nazo ezali bitumba ya molimo entre les deux anges. Bilima mibale oyo ba invisible bilimeza invisible o ba mona na kate. Baza ko bunda kati na yo. Donc 2021 oyo ezali bitumba ya La vérité contre le mensonge. Vérité aza kozwa bokonzinaye na mukili. Biso etambe ya nzambe makolo ya nzambe evana na Kongo. Atalisinga yango biso tozali bato ya liboso bayaya. Me bango bako ya bako boma biso toboyi kobunga. Toko ebisa nzambe. Wamba mpungutu lendu. Maweja, mkolo. Tobo ital bale ki bazo bundisa biso, bale ki bazo boma biso, tobo yiko bunda. Nzambe atali amoni yango, alobi mena sasifi. Sasifi. Nalingi komona bino lisusu wana te. Mabele wane zali na bakolo nango kona pesa. Mabele wane zali biso. Bomoni, mboka bache yango, mboka bapesi yango, na ange protecteur nini mboka bake ko pesa ngona ange protecteur ya ba loge na bango or mboka nyonso tu ezala na ba ange protecteur na bango drapeau nyonso ezala na signification nango yango biso epai na biso drapeau na biso ezala ka elembo na biso totem na biso ezali totem ya léopard bo koko ba biso ezali léopard ezana tina tozongela Bokoko babiso, to zongela, nzambe ya bakoko babiso. Biso to kanisate ke o ezo leka na moki, na mboka na biso, o to zomo na toza peple ya liboso, o to vivrango. So ki totali na kati ya Bible, to komona na Ancien Testament, ba peple ebele ba vivaka bitumba. Ba peple mesopotamien, ba peple wana nyoso ba bundaka, kasi ba bele laka ba nzambe na bango. Po bango ba za na bazalaki, na ba di dieu OK na ba indien baza na 300 dieu OK pa ba chinois baza na banzambe na bango mais biso na bokoko na biso
banda nzambe akela biso tozalaka kana bampungu tulendo tolobaka jamais ba wang bampungu tulendo tolobaka jamais ba nzakumba tolobaka jamais ba mungu baba tolobaka kana kota na biso yango yo nazo kosenga na bino mboka ekobonga na français ya milai milai te ba costume na ba cravate te mboka wana ezali mboka ya bakoko na biso tobima na misala ya mabe bobima na misala ya mabe mutu nyonso azalaki kosalela misala ya Lucifer na mboka wana kolekisa bato kolekisa mwasi kolekisa bana kosala boye bana na bino bakendeke wapi eske boyebi yango tozbeleli na 2021 oyo bozonga bino banso na makolo ya biso bankumu makolo ya biso bafumu bakolo mabele elonga ese koki yango bomoni mokili ningani oyo nyonso eza koningisa mokili eza liloba ya mvuluzi kimbango ngami nalobaki yango te ngonga yango ekoki ingeta ingeta ingeta